Coucou, ba bonjour, ba bonjour na bandeko nyonso oyo bokolanda canal Mimi Selunga TV. Napesi bino balosako na bino, napesi bino bambote, bozwa vraiment mbote yango na esprit ya bien mpo euti epai ya ndeko na bino Mimi Selunga TV. Na esengo nyonso naye liboso na bino, naza na esengo eh, balobi Balobi tosolola tosolola po basolola yo yo pe fo osolola. Kosolola eleki nionso, lisolo nde eza penza nde nzela oyo ezomema biso po toyeba ko vivre donc nionso ezo dependre na lisolo. Ba ndeko na nga napesi bino ba mbote esika bozwami vraiment na ba ndako na bino, na mabota, na ba famille Boyamba mbote euti epai ya ndeko na bino Mimi Selunga TV. Bolanda pe nga na bokebi nionso, bokosepela vraiment na idee oyo mama Mimi aye nango pe na partage na nga oyo naye na partager na bino. En tout cas wana nazotala famille na nga mobimba napesi ba mbote, napesi ba mbote na libota mobimba vraiment ya bana na Nzambe, napesi la team hein, la team mobimba ba mbote la team donc soki na bino anda ko compter ba kombo toza tellement ebele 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 bato mosusu ntango na kotanga ba kombo te ekosala mwa mbeya mbeya ekopesa kitoko te parce que toza ebele. Donc la team eza nde maman moko papa pe moko bana libota donc tozala bien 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 nayebi ke boza wana ebele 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 bosi botondi mpona kotala mama Mimi Selunga TV nini oyo amemeli bino ya motuya na pesi bino vraiment ba losako na bino ka nde nalobi moyen natanga bakombo eza te donc boza awa na kati natali lisusu mopanzi na nga napesi ya Diana eh, wana yaya na nga grande sœur propre mwasi ya papa Rene eh, Rene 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 Zola na kati ya Bremen napesi yo bambote ebele napesi mama Elise bambote mwasi ya papa Manes natali lisusu boye napesi lisusu ma Paulina bambote mwasi ya papa Kinos oyo abotela biso bana mpenza Eduque eduque bana wana oh non bana oyo baza na poto me bayebi kosala misala balamba lokola babotama na Afrique bambote na bino nazopesa mama na nga abla pe soki okolanda nga bambote na yo ebele bandeko nyonso ya Oldenburg napesi bino bambote natali lisusu boye e e e e wana mosika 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 kuna na Munich eh, na mboka ya mama HM naza na couple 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 Edo couple Edo bel, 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 Belmodo eh, napesi yo bambote bambote na bino mpenza esika bozali na mama Guilhermine eh, napesi ye bambote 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 Soki nalobi kombo wana bien te ta mosusu nabosani Belmodo obe Belmodo nayebi mpenza so bien te me nayebi yo na kombo no kitoko kitoko papa na biso Frederic Edo Frederic mobali ya mama na biso na kombo ya nani ya Guilherme na mboka Munich bambote ebele napesi lisusu Tina tina na kati ya Berlin ba mbote final na kati ya Berlin ba mbote boyamba yango na ba papa mpenza na bana ba mbote boyamba na esengo na pesi mpe lisusu ndeko na nga nani Benvinda na kati ya Belgique ba mbote mama kulutu Matinda sokolanda ba mbote ebele bandeko nyonso ya nga Kuna na Belgique na pesi bino ba mbote ba manu bino nionso ba mbote na bino en tout cas pona tozala na bokebi nionso po toleka na lombangu donc soki na pesi kaka ba mbote na biso na mbika kowanda kopesa pesa ba mbote donc tokosala na biso 40 minutes ya ba mbote ba mbote parce que boza ebele boyebi Mimi Selunga TV aza moto ya bato Eh, balobi zala moto ya bato. Soki oza mwana Nzambe, okozala moto ya bato. Donc bato bakolingo mingi, okozala na bato, bato baza ebele, me misusu na kobwakaka kaka awa. Libanga eza nango ofele, bozela ata na katikati, ata na suka, tokobwakaka bino kaka. Tokende sikoyo sans plus tarder vraiment na thème na biso ya lelo oyo ememi ngai mama Mimi Selunga liboso na bino. Balobi bayekolaka kaka, balobi mwana mayele, mwasi ya mayele ayekolaka na baninga. Donc thème na ngai ya lelo ezali mama. Mama, oyambaka mopaya ndenge nini na ndako na yo? Biso bamama nde makambo, bamama nde makambo, biso bamama nde makambo. Balobi hehe, tosabolaka batata, tolobelaka lobelaka batata oyo, bapapa boye, batata boye. Lelo mpe na bana na batata balobi totala likambo ya bamama. Réception ya bamama eza kitoko te, réception nde mobulu makasi. E bamama, biso bongo na bapapa, biso bongo na bandako, biso bongo na bapaya. Mama, oyambaka mopaya ndenge nini? He, tobeta nde masolo, tobeta vraiment masolo, tokɔta na kati ya masolo. Bokoto, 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 boyoka masolo ya grave eza awa. Bapapa babengi mama Mimi Selunga TV, bamama mpe babengaka na bango. Me lelo tozolobela likambo oyo bapapa banote na bandako. Bamama, réception mobulu, réception nde nini? Réception nde réception mobulu makasi. E bamama, bino bongo na réception. Bon, tokende mpenza na etape na biso. Tellement nga nakomaka vraiment, tozomona. Donc mwasi, yeba koyamba bapaya na ndako. Mwasi, ntango oyambaka bapaya na ndako, oyambaka bapaya no ndenge nini? Mama, bamama mingi balobi mpe bamama ebele, koyamba vraiment bato eza pasi. Yo mama, yo bongo na koyamba bato, mpasi yango ya nini oyo omonaka mpona koyamba bato, mama? Surtout babiso toza na bamikili ya poto, toza na nyonso, kolia nde kolia, biloko nde biloko, baproduit nde baproduit ba, donc biloko eza tellement ebele. Zanga no mbongo ya baprojet, me mbongo oyo akolesa libumu, ah, wana vraiment tozanga yango te. Ya baprojet ya banini, ntango mosusu moto kozanga, me oyo akolesa libumu, antuka tozangaka yango te. Yango bamama, lelo toye tosolola, tosolola nano likambo oyo. Bamama, réception mobulu boye na ndako mpona nini? Mama, yo yamba bapaya mabe boye mpona nini? Oyebi yango te. Soki okenda sango, bapaya se bamema yo sango, Bapaya se bamema yo sango na kati ya ndako, kolia omona yango lokola eloko moko ya grave, Kolia nde kolia nde mobulu. Mama, monaka kolia eza grave na kati ya ndako, Mama, mama oyo omonaka kolia eza, donc na bapapa balobi mama, beta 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 lisolo, bopesanaka mayele, bopesanaka nanu mayele. Bamama, bopesanaka mayele, parce que bamama ebele bayekoli te. Bon, eza problème te, bamama bayeko te. Mutu soki nanu okufi te, okoyekolaka kaka. Misusu ekoki kozala négligence, misusu mpe ekoki kozala motu mpenza ayebi te. Eza na bato mosusu, ntango mosusu abotami akuti mama te, ou bien mama akufaki mokolo ya maternité, mama azwi mpenza temps ya kobokola mwana te. Mama vraiment, ndeko azwi temps te vraiment ke azala éduqué epai ya mama, ou soit abokwamaki epai ya bandeko. Donc ayekoli mpe bamakambo mosusu bien te. Eza nyonso tokoyekola yango kaka, toyekolaka, toza mpona koyekola, toza awa mpona koyekola. Bamama. Point na biso ya liboso mama hum ba mama biso ntango tozokola, nazoyeba ntango ngai nazokola na ndako na biso, papa na biso na mama bazali koloba nde ba mwasi ntango azoyamba mopaya, eloko ya liboso ezalaka nini? Elongi. Elongi na ndenge nini ba mama? Gentillesse oyo kaka moto akoya na ndako na yo, meme opesi ye ya kolia te, meme opesi ye ya komela te, mais kaka ndenge oseki, e mama e baye baye, toyambi bapaya e, tosepeli e, bokota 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 e, e boni bino e, e papa e mama. Eza très important bamama, eza mpenza important eloko wana. Donc ntango ozoyamba déjà motu, olakisi ye déjà sourire, olakisi ye déjà minu, olakisi ye, eza kitoko makasi. Esalaka ntango opesi no motu mai te, ata opesi ye kaka mai oyo ya pamba, to opesi ye biloko ya kolia te, mais gentillesse wana olakisi déjà na motu, donc motu déjà atondi mpe na esengo ti ozolakisa place ya kofanda ti. Donc kitoko. Sikoyo eza na bamama misusu azoyamba mopaya, ndeti déjà kutu baswanaki na mopaya yango, ndeti mopaya se alalaki na ndako na bango. Sikoyo se babayanaki déjà, ntango amoni kaka mopaya yango, mbala moko na mobali kutu na mibali bakoma oyokela biso soni. Bamama bayamba bapaya bien te. Mobali aloba loba loba loba, lemba, elongi na yo mabe. Elongi mabe na sansi ni balobi e mwasi, ate oza kitoko, soki osekaka te, obanda omonana kaka mabe. Réception mobulu. Ntango ozokoyamba bato yo, Bien, bon mama, bien hein? Bien, boleka na bino kuna, bofanda. Oh, donc elongi nga donc telema eza ndenge na nga te, nakoka kaka kosala ngo kutu te. Elongi eza kitoko te, nzoto ozoyamba mutu, nzoto déjà so milembisi na yo. Donc na mutu aye kotala mbamo, aye kutu mpe ayaki na bagentil na bamotivation, mais aye donc amoni kaka ah, moto yango donc naomona na nga kutu gentil te, naomona na ngai. Bon, moto abare mpe kaka talela yo mpo yo nde moto baye kotala. Omona na moto ayaki na bamoto na ye ya koseka banini, surtout bato bazala na bango mpe na courage ya kotuna te, amelami kaka. Mais babiso bamimi Selunga TV, hein? Bato ya bacourage eleka na kotuna mpenza. Obongo oyamba biso na malili boye pwani yo bongo na biso bayamba bapaya malili boye. Donc na otuna yo comme ça oyoka soni, oyebake na rêve yo. Mais eza na bato mosusu akoka nete ye mpe amelami kaka, ye afandi. Mama yoko, deuxième, yo koyamba moto, suki na yo babongisa te, elongi ata mwa crayon ya pamba oyo otia te, ndeti kaka bozalaka na bino chaque jour na mopaya. Elembisaka mpe bapaya, eloko wana elembisaka mopaya. Ozoyamba, ozoyamba moninga, obongami te, oza kaka bongobongo. Misusu kutu toyokaka na bapyjama. Moto ozoyamba moninga na pyjama, Na pyjama na yo ozoyamba moninga, elamba oyo ya kolalela koka ndenge olamukaki wana na basolo ya mapeka na yo, oke mpe na cuisine, olambilambi. Moninga ye oyeba ye mpena bapaya bakoya, ofandi na pyjama na yo, ofandi ko. Misusu azwi soki peignoir, soki peignoir tobengaka, alati yango akoyambela bapaya. Mama, mpo na nini makambo ya soni boye? Tozosala makambo ya soni ya des fois. Yo kendaka mpe na bandako ya bato, bayambako kitoko, bayambako bien, mais yo soki baninga baye kotala yo na bandako na bango, na baye kotala yo na ndako na yo, oyebi koyamba motu te, oyekolaka mpe te, olingi mpe koyekola te. Mais yo so okei na bandako ya bato, bayambako bien, batiaka yo à l'aise. Mais yo soki oye na ndako, motu soki aye na ndako na yo, pardon, otiaka baninga mal à l'aise. Molimo wana eutaka wapi? Eza nini? Ezalaka nini mpona bamama misusu? Ezalaka nini? Ba papa misusu balobi mama eza pasi reception nde mobulu ti bomonaka biso ba tata tango mosusu akenda na ye kozwa mwa fi deuxième na ye pona na ndaku mama reception eza mabe ma papa aloba loba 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 olingi koyoka te Kaka yo oyo osalaka wana yango kaka olobi yo okosala oyekola te olingi mpe koyekola na baninga te olobi kaka oyo yo osalaka wana yango kaka ba mama ba mama tosala mpe ndenge nini mpona toyoka toyoka ba mama tala nkombo na biso ezalaka kilo ba mama hmm? Eza soni ntango bapapa bakomi olobela biso ke soki bakomi kozela biso ba deuxième bapapa mosusu toyebi na biso eza nango kindumba na bango bamisusu eza nango kindumba batondaka na bango te wana toyebi yango me eza mpena na baka misusu biso bamama nde tootinda mibali bakende koluka mpe basi basi misusu mama na kati ya ndako Ezala na Afrique, ezala na poto ah tozo lobela kaka ba maman ya monde entier. Parce que ba canal na biso etalama pe libanda mboka eyaka na ba poto te. Ba canal na biso pe moto pe Afrique pe akutami nango pa kotala yo pe maman moto oza na Afrique yekola. Yo kendaka na ba ndako ya bato bayamba ko kitoko. Pona nini yo so oke na baye na ndako na yo yo oyamba baninga malamu te? Hein? Reception mobulu, reception mabe. Tolongwe nanu na esika gentillesse, oza gentil te. O, muninga ayeli yo na ndako okangi elongi. Toke kote habillement. Olateli bato ba pyjama na yo wana. Olateli bato bilamba kolalela na solo ya mapeka. Oyebi ke ba, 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 baza kutu te bapa ya briske mpo ya briske tokoloba ah bayeli nga briske boye na banda esa misala ezalaka nango me mingi bapaya bosala deja plan bakoya kotala yo oyebi moninga mpe abenga yo tokoya mokolo boye na aire boye me yo mama oyebi kokoyamba bapaya na yo Kota 17 heures, 18 heures basalaka nini? Yo lamuka tongo, lamba, bongisa malamu osisi no kobongisa biloko nyonso avant. Osisi kobongisa biloko no avant. Tango osisa kobongisa biloko no avant, bapaya ti bazoya, bakuti cuisine na yo propre, bakuti ndako na yo soin, bakuti bana na yo soin, mobali no soin, yo moko pe soin. Ozopesa bapaya na posa. ya kokota na ndako ata balingaki basala 3 heures du temps mona basali 6 heures 7 heures balongwe mpe butu ozomona sikoyo eza na bamama misusu okoyamba bapaya ndako osimbaki kutu nanu te ozoya kolamuka retard okoti na cuisine banda obandaki misala okamwa kaka boye eh, 17 heures eh, bapaya bakoya okomi sikoyo stresse okomi ye eh, nasala ndenge nini ye eh, nasala boye papa sunganga e boye bapapa mpe bayokaka kanda oyoka mpe papa asiliki me yo oyebaki tokoyamba bapaya na aire boye yo nano osisi kaka mosala te nano osisi eza kitoko te ale yo mpe monoko makasi Ozui osiliki ale kanda wana ndenge okosilika na fale oyeba kutu ke osali mabe kanda yango bapaya bakokuta yo pe kaka na kanda no wana ti ozo elongi noso obebisaki yango po boloba na ye mabe na papa eza malamu te ba mama to changer to changer ezala ba mama Afrique ezala ba mama poto ba mama wapi oyo toloba monoko ya lingala tozoyokana boye to changer Hmm? Basi ebele tomonaka bango kaka boye na libanda to ozobanga ye me kende na ndako ne reception mabe reception mobulu ozomona mutu vraiment alataka kitoko ozomona vraiment bajipi batambolaka nango ozomona bavoiture kitoko kende na ndako na ye kende nano ayamba yo okoregrete yo moko koloba o oh, yango baoyo basala mbongo ya kisi obe ndenge nini hmm? Okokamwa na yo moko koloba nzambe na nga. Donc nayebaka te soki wana ezalaka negligence. Nga amona yango eza bato moko boye balingaka na bango bato te baya kotala bango na bandako na bango soit basala yango na nko a neglige na ye kaka yo mpo lobi oloba su te ke nakoya me bato yango ya bongo bango balinga bandako ya bato bango bayaka na bandako ya bato bamemaka na ya komema Hmm? Oyoka kaka pena kangelanga kangelanga. Ozomona sikoyo, yo olingaka koyamba bato te. Eza na bapapa balobi mpe boye, eza na bamama misusu, eh? Kolia oyo bamona yango grave, grave makasi. Bamama misusu, avant bayamba bapaya, se baswanaki na papa mpo ye alingaki ne koyamba bapaya te. Bamama, tokeba ye, mokili eza mabe. Bandako mosusu tokenda, bino bokoya 15 heures, 16 heures, bango se baswanaki butu mobimba mpo na bino, Esi baswanaki butu mobimba mpo na bino ko baswani mpo nini? Soit papa alingaki bapaya baya, yo mama lokola oza maboko flambeau, simba libenda, moto efongwamaka su te, okomi koswanisa papa ya ngai mpe na me bapaya. Koyamba bapaya eza malamu. Même na Bible ekomi yango: ndako eyambaka bapaya eza ndako béni, ndako eyambaka bapaya te eza ndako ya kokufa, ezanga lipamboli. Yo soki omoni kaka boni boyamba bato, okomisi yango problème na papa, bokomi na baproblème na papa, Problème mpona kaka kolia oyo kaka ya pamba, biloko kaka ya kolia oyo ya pamba, mama okomisa yango problème, Eza malamu te, bamama, eza malamu te, eza malamu te. Tochange, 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 surtout biso bamama poto. Ya Afrique kutu tokoloba: ah, ntango mosusu azalaki ne na mbongo te. Awa na poto, soki ozangi vraiment mbongo akoyamba bapaya, kende basambelela yo Nzambe, kende mpenza batia yo maboko. Soki yo mama ozanga Thomson na frigo na yo, na congélateur ozanga, oh, ah, donc même kuta eza te, mais soki mbongo akoyambela bapaya, mopaya balobaka, eh, mopaya ayaka na ye, alie na ye, akei. Mopaya mema, akomema ndako na yo te. Tofongola mitema, tofongola maboko, mpo moto oyo ozokolobela mabe wana, eh, moto oyo ozolobela mabe, ntango yo oyambaka ye, yo ntango okenda na ndako na ye, ayambako kitoko, eh? Ntango mosusu mpe nano ayamba yo te, mpo yo moko na okenda na ndako na ye te. Mais soki okende na ndako, kokamwa. Sikoyo ngai namona mpe bato wana bayeba koyamba bato te. Même yo oyambi no ye ndenge nini, ekomarquer nango mpe ye te, ekosala nango mpe ye mpe eloko te. Ye mokolo oke kuna koyambo kaka lolenge ye kaka ayambelaka ne kaka bato. Eza mpasi, bamama modèle ya bongo. Tochange. Kolia eza eloko te, eloko ya kolia eza eloko te. Kolia eza nango toilette, eza WC. Bamingi toyoka mpe bamasolo: moto aye na ndako na yo, bolie na esengo, bolie na esengo nyonso, mopaya akende kaka kotonga nde babandaki kolia kutu na bana ye. Lokola basali 5 jours baliaka te, e ta nde babandaki kolia lokoso, tata lokoso, mama lokoso. Mais yo, yo mama oza motema mabe boye mpo ani? Tata lokoso, mama lokoso, ozotonga baninga, mama lokoso, papa lokoso, mpo ka baye kolekisa ta na ndako na yo. Mais yo mpo okenda na ndako ya baninga, bayambako mpe kitoko. Même kutu tolobi na bapoto nto okende na bahôtel, mais toza na bandeko ti nakokomela na nga na hôtel, oui, mais soki nabike ndeko na nga, nakobeta tu kuna na moi, tokutana. Siko yambanga mpe bien ti, yambanga bien. Elingi koloba te soki toyeti lokomela na bahôtel, tokenda so na bandako ya bato te, mpo bamabaku, bamakambo ebele, koéviter baproblème. Nde tokokende so na bandako ya bandeko na biso te, nde tokokendaka so na bandako ya bato toyebani te, nde tokokendaka so na bandako ya bandeko na biso te. Non, tokokende na bandako ya bandeko na biso tout le temps. Même oke kolouer hôtel na yo, mais soki na mboka wana okei, ndeko no aza kuna, camarade no, soit motu boyebani oyo bozalaka bien, okokende kaka. Sikoyo ezosenga nde sikoyo réception nde ya moto ezala malamu. Yamba mopaya na esengo ya liboso, fongola elongi: e mama e, nasepeli, boni bino, santé kitoko e, bokota e, bana na biso. Ntango mpe baninga bazokota, bakuta mpe bana no kitoko, bana no propre, obongisi bango basuki. Eza te bana, surtout mikolo ya milunge, bana na babikini, bana sali te lokola bana bandoki, hein? Bana kitoko te. Yo mutu, donc na mutu kutu akoti, alembi déjà nzoto mpo akuti bino, yo moko mama sali te, papa kitoko te, bana kitoko te. Eza mabe, eza mabe, bamama, eza mabe. Tokomi sikoyo na etape ya kotia biloko na mesa. Oh yesu e. Ba papa balobi ba mama omoni ta ba papa bakenda pa ba deuxième bureau wana ntango ba papa bakendaka epai ya, ya basi epai ya bachiza wana ko pa ba professeur na bango wana ba madame ba, ba mama wana mibale wana nakoya mpe na lisolo ya ba deuxième bureau bose organiser eh tokoteya mpe bino mpo boza mpe bato Ba mama ba papa ntango bakendaka kuna ko ezalaka black te. Tala mama azwi ngolo na ye aolinga tika ye mpo ani basi ebele ya liboso batiki bango batika bango misusu eza kisi me misusu mpe eza kisi te kaka makambo ya ba reception oyo okotiela mobali no biloko lokola liyoto. Donc biloko ka ndenge ka mobali ozwi ka Thomson moko ka okati na katikati olambi nzunga mokie bana balie soki bapate bana balie soki biloni donc tala mwa fi biloko yango papa kuta atondaka te papa atondaka te Papa atondaka te biloko ya moke sikoyo ntango okende ne pa madame ya libanda kuna wana mpenza alambeli ye mpenza makutu soki ya, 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 ya elephant oyo ya minene wana alambeli ye soki biloko nini asaleli ye basauce ya vert asal, yo banda okangama na basauce ya rouge basauce wana ya bloke wana ya rouge wana ya rouge lokola biloko ya bandeko na biso ya bakote kuna rouge? Papa mpe aloba aloba te soki balakisi yo ah mama basosi mpe ekóma nango ya bami eh, boni ko yo ekenda kolanga olelaka yango wapi eh, bo obandi kofinga papa obandi kolobela papa mabe akolakisa mpe esu te atiki yo ka bongo omonaka papa ayaka aliaka na esu malonga te na ndako akóma lelo alie lobi alie te okomi koswanisa oliaki wapi papa aza na moto na ye moko de ake pa ake kolelaka esika balambelaki bafumbwa wana mpenza etanga emata mafuta mpe ya mafuta ekomi mwindu yo mama na ndako kolamba mobulu fumbwa kaka solo ya mobesu okoyamba bapaya mpe na bafumbwa no solo ya mibesu na bafumbwa no ya mabe babiloko no ya mabe oyambi mopaya mopaya balie yo okenda na bandako bato osepela na kolambela elambela baninga yekola mpo olingi koyekola te toye na kota table basani oyo mama ozotiela bapaya oyebi nanu kotanda nanu table te table na yo ozwi na bakopo ya kopali otie na bafourchette ya bakopali donc bafourchette ya bacouleur ebakata bacouleur na kati ya mesa basani ya bacouleur na couleur oyo vert papa kuna bapaya mpe bakuna baorange ba kopo mosusu ya bavert ya bajaune donc otie mpenza ebakata bacouleur na kati ya mesa eza mpe mabe na monde ya lelo ezala su bongo te na monde ya lelo ezala su bongo te ngako grand sœur na nga na Ngola napesi ye bambote Amazon Viviane e yaya na nga soki azoyamba bato ko na kati ya Afrike soki azoyamba bato bato okutu toya na poto ko poto ekotokosa basani yeba na Afrike basani ya kitoko mpe eza kuna eh? Awa biloko eza cher mba mosusu mpe biloko mpa cher ya mpe ata kitoko te me Afrike toya na biloko ya kitoko ozomona mpena moto azotandela moto mesa yo moko osi obi e te bongo kota biloko ya kolia feti ekosa oui mama yamba mopaya na esengo yamba mopaya na yo na esengo lamba lamba boma nzoto eza, eza, eza lokumu na yo moko eza lokumu ya famille na yo bomela mopaya nzoto yamba mopaya na esengo okosepela okokamwa kaka basango ekoma kokende yo mpo na reception na yo yo kutu oyebaka te oyebaka no te ke basango se ekendaki e soki toke epai ya mama intel soki toke epai ya mama fulani soki to e toliaka kitoko na ndenge moko non ayebi koyamba bato soki boke kuna bokobima na mabumu tala mine donc soki kutu boke mpe intel ko bolia na bino te bolia na bino te petite sœur Loriane petite sœur propre ozoyeba masolo eh? Oyeba masolo ozomona ke soki nakepa Loriane naliaka kitoko nakepa ya mama la reine Nzinga naliaka donc na ndenge liboma natondaka vraiment nakepa ya nani ya ndeko na biso Virginia TV oh la la ndenge ayambaka bato ofongola monoko Eza bongo bamama. Ntango tozoyamba bapaya, yamba mopaya na esengo. Mama mosusu sa aswanaki mpo azomona kaka 100 euro wana soki mpo basomba kaka biloko mpo na bapaya. Mama azomona kaka 100 euro wana. Ah! 100 euro na biso, esika 100 euro na biso efandaki nango, tobanda koyambaka lisusu bato, tondiseli baya bapaya pati. Otondiseli bapaya bana baninga bazalaka l'aise na ndako na bango. Bana baninga soki bayambi bana no bazalaka bien, yo olingi kotia baninga l'aise te. Ko controler ba, ba pommes oyo, ba pommes frites oyo oyo eza nini? Ba mama mosusu bamona yango eza grave. Mama mosusu abeteli nga lisolo abi mama nakenda na ndako ya pire na nga pena tozalaka bien. Oyebi ke ka bana na biso ka ba jeune garçon na biso ka mibali ka baokola ba 12 ans ba 13 ans oyo balela kolia na bango ba, ba chips balela kolia ba, ba, ba biloko oyo ba, ba pommes Oyebi ke mwana sikoyo asali eloko ye moko asala, bayebisi ye ke fo asala eloko ne alingi kosala, asali pommes na ye. Mama wana pena atala mwana alo ma, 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 camarade na nga alobi oyebi ke nga mona ta namonaki mpena ndenge atalelaki sani ya mwana nabi mama ça va eh, ça va eh, ça va abi oh ça va oh ça va Toboyi te tango tokendaka pa bapaya hein, ezalaka nango pe ke eh mosusu bofanda kuna mwa fi ba jour bino pe boke pe wana kutu eza makambo mosusu mais tozoloba nde likambo ya reception. Mopaya alala na ndako na yo, alala na ndako na yo te, yamba mopaya kitoko. Oyo masolo to confondre yango te na ba masolo mosusu ke o oh, kokende na bandako ya bato ba congé o oh, tokendaka kaka biso ba africain eza nango bongo meme olobi na ke hotel okokoma kaka ndeko na yo soki mpe alobi alambela yo koboya mpe te wana eza eloko mosusu tozolobela nde lelo mpe na reception. Mama oyambaka mopaya ndenge nini oyambaka papa na ndako ndenge nini papa aliaka ndenge nini na ndako Papa aliaka biloko ya mayoto ou aliaka pena biloko ndenge pena lolenge papa pena akoki kolia? Papa aliaka biloko ya ndenge nini ya mayoto ou penza biloko papa azolia pena eza pena biloko oyo pena mwasi akoki kopesa mobali na ye mpo na libanda papa asutuka sutuka te. Eza na mibali mosusu soki aye na ndako ya bato ko Eh, akomi kovenda na misapi eh, mama kitoko eh? Mama elambi kitoko eh? Eh, nga naliaka na ngai nga naliaka na nga mama eh, mama tia na po amonaka pa na ye ko biloko eza nano gu te misusu biloko eza gu me tala biloko mokie mwa likoso moko ozolamba Tala likoso moko mama ozolamba papa kutu omona alie te alie mikuwa alie mikuwa akomi kolandela mikuwa lamba biloko etikala nango soki etikali otie na frigo premier jour deuxième jour esili nango eza na bamama misusu mpe balobi mama mimi beta sete eza na basi mosusu soki alambaki deja biloko ne ya deux jours meme bapaya baye Meme na ndaku bana batondi te ye lokola asi alambaki biloko ne ya deux jours alobi ke biloko oyo eza ya deux jours mama akofongola te donc lokola asi akabolaki yango atie na ba bol na ye donc moko deya na frigo mosusu yango tokolia botonda botonda te ye Etali ye te. Etali ye te. Otonda otonda te. Ye esi alobaki na sa motema kotondela na ndako na nga te. Mama c'est quoi ça? Eza nini mama ezalaka nini biso ba mama mpo na nini ki, kimwimi soki mwimi oyo ba mama balobaka motema wana ya kokaba te mpo na nini mama okabaka te fongola motema ngako mpa na ngai eza vantard te bandeko omoni mpa na ngai soki tolingi tolia na biso Mwana oyo na ma papa bakisa esila nango lobi eza mokolo ya Nzambe toyebi te soki tokolamuka ou tokolamuka te totika eh mo ba biloko wana eh fo kotika ndambu po toyebi te lobi soki mokili ekolamuka ndeni oh mokili pe kolamuka swati pe bolamuki te swati pe bolamuki na bino pe me mokili ezo continuer swati pe bokufi sikoyo biloko wana botiki na ba frigo bana ebalia Foko mokolo ya lelo nde mokolo ya lelo mama kaba biloko eza nango biloko ya kolia epolaka nango ebebaka nango ekendaka na fulu. Bato soki baza wana mpo na kolia, mabe biloko eke na fulu. Mais soki bato baza mpo na kolia, pesa bato balia. Yo bapaya baye, ndenge ozokontele bango misuni mibale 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 mibale, Ke ndenge baza boye, bakoliaka boye. Non mama, ndenge olamba ye ka fufu moko wana, otalaki yo selon yo quantité na yo ekoka bango, omoni mpena ke ah, kende kobakisa susu nzungwa mibale, malamu etikala ke bato mpena bakomi donc kofiba na basani. Non bamama, eza soni, eza soni. Totika biloko wana, bamama, ya koketalala. Papa se ayeba yo na ndako ke mwasi na nga kutu kokota biloko ya kolia, alingaka ne baje te. Mopaya moko ya brusque akomeli yo kaka na ndako, oyebaki te, mama, osiliki, okomi kolobela kaka mpona me ozangi mpe biloko mpe te, ozangi no mpe biloko te na ndako, oza no na biloko. Mopaya amemaka ne ndako te, kaka akutaka moke yango akolia. Même maki babi, soki oza nango te, mais gentillesse no oyo kaka, même maki obeteli ye wana: "Ah papa, en tout cas biso se toliaki na biso, sokaki na heure ya butu se toliaki, papa, lia kaka oyo, melata na." Eza bongo, eza lipamboli, Eza lipamboli. Bamama, totika biloko wana. Lokwa toza na bavie ya pasi, omoni bavie oyo toluka ya koketalala wana, ozoketalala motema, ozoketalala. Biso Bakongo, Bazombo, toloba yango bongo, koketalala. Ntango ozoketalala, bamama, ntango ozoketalala, ntango ozoketalala, donc elingi koloba ke ozokanga mpe babénédiction na yo. Ozomona, ntango ozoketalala, ozokanga mpe babénédiction na yo, Totika mitema koketalala, koketalala. Soki boyebi yango te, na bato ntango mosusu, biso nyonso te toyebi kikongo. Donc eza motema ekangama ya kokaba te. Ozokanga, ozokanga mpe bénédiction, ozokanga bénédiction. Pesa bato balia, pesa bato balia na bango, bimisa biloko. Akome nga nasepela kutu se nayambi bapaya, ezalaka kitoko, mpo bapaya bayaka na bango chaque jour te na bandako na biso. Mopaya akopa komema ne congélateur na yo te, akomema ne. Yamba mopaya na esengo. Bamama mpe oyo toza na bitididi, aso silikaki, okangaki kanda mpo oyoki ka bapaya bakoya. Yango omona bandako mosusu, oke boye, olie, bozolia na esengo mpe bozoseka, nzoka se bango se baswanaki, mwasi na mobali. Ntango bokende na ndako, bokomo badiarrhée na badiarrhée. Mponi biloko bolie ezalaki même bosambelaki, biloko wana bolie ezalaki déjà elobama ede ya maloba mabe. Moto ake kolamba yango, alambi yango na kanda, alambi yango na koketalala, alambi yango ndo na motema ya mabe. Omona bino bolie biloko, boza beni te, elekisi bino bamabumu, eswisi bino mabumu. Naswi libumu, faut ezala pondu pondu te. Eza mutu oyo alambeli bino biloko, azali na motema ofongwama te. Mais ye akendaka na ndako na yo mpe bato yango bazalaka: "Mama, kangelanga ko pondu ezalaki kitoko makasi, mama, kangelanga." Sa alie, kangelanga lisusu. Mais ye yo yaka keye na ndako na ye, ya kokangela ezalaka te, hein? Ya kokangela ezala soki kutu ya mesa boye botondi te, boya kokangela, ya kokangela nde moto akokangela, akokangela te. Sikoyo bato ya bongo bakanisaka nde bango baza mayele makasi koleka baninga, nzoka se toreva bamayele ya bongo. C'est pas gentil, c'est pas bon. Naloba ta na français, hein? Bato ya France, ce n'est pas bon, ce n'est pas gentil. Bamama e, tomona biloko ya kolia grave te, eza mabe, eza signe ya pauvreté. Nga aloba yango bongo, eza signe moko ya bopauvreté. Do ozobengaki pauvreté yaka na yo kokotela nga. Omoni, soki ozopesa, ekopesamela yo. Soki ozokaba, ozolesa bato, loboko elesaka bato, elambelaka bato, epambwamaka. Mpo ntango toyambaka bapaya, mopaya pena alia, sepeli. Loba lobango na motema mabe, azala ndoki. Soki pena na motema malamu, yaka: "Mama ye, Nzambe apambola yo, mama ye, mama na nga, Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo, abakisa esika ewuti." Mpo moto aye na esengo, balie na esengo, bamemi na esengo, bake na esengo epai bakokende te. Antuka mwana wana ayambaka bato kitoko, eza esengo, eh? Eza esengo. Mama, bakomona olataka kitoko na libanda, mais ndako na yo réception mobulu, basani ya kitoko ezalaka te, bafourchette ya kitoko ezalaka te, mesa oyebi kotanda te. Lelo tokóma kotanda bamesa lokwa mutake, lokwa mpe tokenda mi barestaurant te. Biso baafricain, ntango motu mpena atandeli yo mesa, obi ndeti naa na restaurant, eza kitoko. Eza bien. Eza bien makasi ba mama. Tofongola mitema tant tozoyamba bapaya. Totika ba biloko wana mabe wana tosalaka. Ezo gêner biso moko. Yo mutu pe fo miyokaka soni. Ofandi penza mutu amiyokaka soni te aza mutu te. Mutu fo miyokaka soni ofandi pena obi ah eloko nga nasali ntango nakenda na ndako ya mama intel. Mama wana asalelaka nga nyonso. Mama wana alambelaka nga apesi nga na esengo mpo ani nga nayambaka bango na bien te. Eza mabe. Eza mabe ba mama. Eza mabe. Totika biloko wana. Totika biloko wana yo mama oyoki bapaya telema oyamba bapaya nzoto kilo banda ofandaki no wana mopaya Nde nini? Eh bien. Bien. Boni bino. Wana so toki deja na se awa ya ba ya ba mayeno na biso so tokaki ofandi kaka mopaya ya agunzama ye moko abanda kopesa ba bizu agu opesi ye nanu mosala kogunzama boni yo banda ofandaki ka lokola moto aza na ba problème lokola moto akwei tension aokoka kotelema te eza mabe zala hein? Bewegung oyo ba Dutch balobaka ningisa nzoto mama telema yamba mopaya na esengo bambote wana elemba wana opesaka baninga se bareva yo deja eza bien te ntango ozopesa moninga mbote telema vraiment na ndenge kitoko mama eh, bino eh, boni bana eh, zala mpe gentil na bana baninga tika kodongola bana baninga so baye na ndako na yo mpo yo mpe bana no bakenda na ndako ya baninga yo mpo okenda na ndako ya baninga bayambaka bino bien yamba mpe bana baninga mpe bien mwana mutu mpe soki alobi kaliaka eloko wana te respecte eza te yo kaka oyo osalaki wana non nde nayebisi ke mopaya amemaka ne bandako na biso te mopaya amemaka ne ndako te akotikela ndako eza na bato mosusu mopaya ye kotala yo boye yo fale kutu otika mopaya servir yo moko andi koservir mopaya biloko atonda tonda te yo etali yo te yo moko otie biloko mpo kaka biloko no etikala eza mpe gentil te eza mabe Eza kitoko te bamama tochange nano réception toyeba koreceptionne do toyeba mpena réception mpenza toyeba ndenge ezalaka Eza bien te. En tout cas live na ngai vraiment ezalaki fallait ezala live bandeko bolimbisa ntango mosusu bandeko mosusu bazali na mposa kobenga oyebi kaka bana na biso toboti bana nayaki kokamwa kaka boye na alobi nameka nanu lokola alobi naza na live na nga nameka kofongola nasala na ata mwa demi live natala boye youtube ekangi ngai nakoki kosala ba live te nakoki kosala so ba live te bapesi nga embargo donc pendant une semaine nakosala live te lokola se napanzaki sango epa bandeko na nga ezoleka kaka na première donc oyo acomprendre première te eza kaka biso bato ya ba youtube nde toyebi yango mais eza kaka lokola live sauf ke bopesa baquestion te oyo ayaki na question na ya tuna tokoki mpe kosala so live yango su pour la deuxième fois mpo makambo eza ebele mpe oyo nalingaki naloba vraiment ebele mais moyen naloba yango so ebele ebele eza te moyen nasala live moko ya ba 1 heure 15 minutes nde tosalaka na groupe na biso la team eza te donc fo nakata yango ata na ba 50 minutes awawa mpo nameka mpe kosala ndenge na kokotisela yango donc epesi mpasi bana basala nazalaki kosala live moko ezalaki normalement bana bakota te bana nga nazalaki te natikaki ordinateur polele bana baye wana eza makambo ya technique bana baye basali babiloko bakokaki kosala youtube asepela ye te donc bato wana bamakambo oyo youtube ekatela biso youtube akupenga na kosala ba live te donc yango mokolo ya samedi lobi donc nazosala video na nga nde lelo po eleka kaka na ndenge neti live mais bokoka kosala nga baquestion te bokoka moto na moto akoka kos'exprimer donc yango wana bolimbisa mpena bandeko me nayebi ke semaine tokobanda nzambe akosunga baofongola nga na kosala na nga balive mosusu ekoleka mpena kitoko napesi bato nyonso bambote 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 bisika bolanda video na nga mwa mateya pete oyo toteyama bamama toteyama. Toteyama vraiment makasi, toteyama, toteyama. Napesi yaya na nga Mifi, hein? Mifi Seleto na kati ya Lyon, bambote, bambote mana Mifi na papa na biso José. Donc bambote wana, semeki mpenza ayebi nga ntango olata bikini sans singlet. Bambote ebele. Papa na nga Simon na kati ya Ngola, bambote wana. So semeki ayebi nga mokie, donc somo trop. Napesi so ya na ngai Mana Clara na, mwasi ya papa na Nilson, donc bambote, couple kitoko na kati ya Reine. Bambote na bino, bambote na bino, boyamba ngo na esengo nyonso. Napesi bino vraiment bambote, hein? Donc bato nyonso bokolandaka nini na ngai oyo, bokolanda vraiment video na ngai, napesi bino bambote, bambote ebele. Groupe Latin mobimba nde kaka na bai na kociter bakombo te, toza telema ebele. Bino nyonso boza na kati ya motema. Nzambe vraiment azala na biso. Bamama, tobongisa, tobongisa, tobongisa réception na biso na kati ya bandako. Tobongisa réception, réception nde makambo. Réception nde makambo. Toyeba koyamba bapaya, eza bénédiction, parce que ntango Zache ayambaki Yesu na kati ya ndako na ye, nyonso eza nango na Bible, nyonso eza biblique. Ntango Zache ayambaki Yesu, bomonaki mapamboli. Yesu alobaki na pambo, apambolaki ndako ya Zache, apambolaki, apambolaki ye lisusu. Balobi ndako eyambaka bapaya eza ndako béni. Yo moto ozalaka ka motu, même oyambi na yo nga, mais soki onyongaki deya na motema na yo déjà, so alaye na eloko moko ya mabe na motema no, Nzambe amona su bénédiction na yo te, parce que so obetaki libaku. Ntango ozoyamba mopaya, fongola motema. Mama, fongola motema na yo, fongola mpenza motema, eh? Nde bafongola motema, Yesu akota. Donc fongola motema, Yesu akota kuna. Ntango bapaya bazoya, bazosentir tokos, bazosentir bien makasi, bakozala béni. Yo moko mpo kozala béni. Mopaya amemaka na ye ndako ya bato te, mopaya amemaka ne congélateur ya motu te, mopaya atikaka ne nyonso, ayaka ne kaka na ntango moke, alie, ake na ye, Totika makambo wana ya koswanisaka bapapa mpo koyamba, mpo oyoki kaka oyamba mopaya, obandi koswanisa papa na ndako na papa. Sa baya yo papa do, bokoma ofanda kaka mpo bofanda. Papa yango wana azwa na ye deuxième bureau mpo yo réception eza mabe. O réception na yo mobulu, réception kitoko te, oyebi koyamba bato te, oza gentil te, oza kaka oninganaka te, banda osinanani. Elobi bamama na biso bazombo, osinanani kaka wana lokola ekeko. Mopaya opese mosala ya agunzama, apesa babizu, yo banda ofandaki kaka lokola ekeko. Eza mabe. Mama, ningisa nzoto. Même oza na baproblème, kosala te mopaya ayeba baproblème na yo, mpo ekoaffecter ye, akozala mpe na esengo te. Sekisa mopaya, sala maquillage ya kitoko, lata kitoko, esala su mipaya, epesa su mipaya su omoni bamona mpena ke oyambi ye na valeur, parce que atali nanu e toza seke toa na valeur, eh? Ta ndenge ayambi biso, alati kitoko, asali maquillage. Ntango mosusu te ye mopaya ayaki mabe, ye moko ta oyoka soni, mais oyambi ye kitoko, oyambi ye kitoko makasi, esala bien. Amona mpena koyambi ye mpena na donc na kilo, eza bien, Eza bien. Bamama, tobongisa réception. Tomonaka bapapa kaka mabe to banini, eza na bacause mosusu. Biso mo bamama, bamakambo mosusu biso yala bacause eza biso moko tozokaba bapapa mingi. Tokoteli mpe bino bapapa te. Bapapa mpe toyebi ke botondaka te. Ata mwasi bamisuku bayamba bango na basani ya baor, mazokende kaka kozwa ne kaka mwana mosala wana. To eza makambo mosusu, mais tooloba ya bamama ebele mpe réception mobulu na ndako, réception mobulu, Réception mobulu, okolalisa bapaya na badraps ya sali te, okolalisa bapaya na bambeto ya kitoko te, se ya mbeto bakombaka te. Nyonso wana tokolobelaka yango, nyonso wana tokolobelaka yango, nyonso wana tokoya kolobelaka yango. Oyo ya lelo ezali kaka réception ya bapaya. Obie yo moko na kati ya ndako, oyambaka mobali no ndenge nini? Bana banda babanda kolia na basani ya bakopali, bana no bakolia na basani ya bavitre te. Mpo nini bakopasola basani? Non, bana no baya banyama te, baza bato. Nyonso wana eza réception, réception, réception. Toyeba kosala baréception ya kitoko, koréceptionner bato eza très important. Bilongi na biso, bongisa elongi, seka, minu oyo balobi ata okabeli moto eloko te ntango olakisa ye ka ta nde nabongi na koseka ata bino moko eh? Ka, bien mama sante eh, na mopaya ku ntango oyo opesi biloko no akobanga na biloko no oyo atiango poison bene biso tokanisa bampaya bamonaka te eh? Bamonaka soki oyambi ye bien te, akoyeba ke e ayamba ye nga bien te. Amona mpe mopaya akomi mpe maleli. Après, yo moko oyoki soni, okomi su kobare ndeni ko mama, boni ko mama. Non, eza mabe. Bon, wana nakanisi nalobi mingi, tozwi mpe ebele ya mwa motuya. Nzambe alola mona bino, Nzambe alola aleka na kopambola bato nyonso. Merci beaucoup, merci beaucoup na bato nyonso bozalaki kolanda Mama Mimi Selunga TV. Napesi bino merci. Napesi lisusu papa na nga Samuel e Yesu e naye kopesa papa na nga nde na suka e eske babosanaka motema te, ye aza awa. Donc bambote ebele, mon chéri, mon papouche, mon papa, yaya na nga wana azalaka yaya na nga, papa na nga, mama na nga, noko na nga, nyonso na nga. Donc ye nde mpenza ayebi bacaprice na nga. Donc alingani nga kaka bongo, asupportani nga kaka bongo, toyokana na biso mpe kaka bongo, epesa zuwa te. Merci beaucoup na bandeko nyonso wana. Bisous, bisous, ciao ciao, tokutani mbala mosusu ya nsima.